Abonnez-vous sur votre chaîne EBNM Suprématie officielle. Abonnez-vous sur votre chaîne. EBNM Suprématie officielle. Abonnez-vous sur votre chaîne EBNM Suprématie officielle. Appuyons l'Église ainsi que son prophète. Une chaîne qui vous proposera des documentaires, films et émissions. Mise à la disposition de tous pour suivre et aligner les activités de l'église. You are the right place. It's here you want to listen the voice of the prophet of God. Yeah, Disole Lempungu wa Fidu Swa Isaac. Come on. Abonnez-vous sur votre chaîne EBNM Suprématie officielle. Abonnez-vous sur votre chaîne EBNM Suprématie officielle. Appuyons l'Église ainsi que son prophète. Une chaîne qui vous proposera des documentaires, films et émissions. Sunga pesa nsayango nanzela yabone mashene uzaliko sunga lingomba. Abonnez-vous sur votre chaîne EBNM Suprématie officielle. Abonnez-vous sur votre chaîne EBNM Suprématie officielle. Appuyons l'Église ainsi que son prophète. Une chaîne qui vous proposera des documentaires, films et émissions. Au nom de l'Éternel paix, bienvenue dans ce nouveau numéro des Échos de l'EBNM sur EBNM KCC Suprématie officielle. Aujourd'hui, nous avons le réel plaisir de vous montrer les différents cultes organisés en République démocratique du Congo. Vous le savez, il y a près de 5 mois, les églises ont été fermées et le président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi, a réouvert toutes les activités, entre autres les activités ecclésiales et la levée et l'état d'urgence. Sur ce dimanche 16 août 2020, les églises ont été autorisées de réouvrir et nous avons voulu dans ce numéro des Échos de l'EBNM de vous montrer le déroulement des cultes de ce 16 août 2020 dans certaines entités de la République démocratique du Congo. Mais avant de commencer, nous allons prendre ce message venant du prédicateur Patou Mondonga de la Belgique. Kimia à tous chers KCCistes du monde entier. Alors, cette petite vidéo pour vous inciter, sinon vous encourager tous à vous abonner massivement sur notre chaîne EBNM KCC Suprématie officielle. EBNM KCC Suprématie officielle est ma chaîne, votre chaîne, notre chaîne à nous tous KCCistes. Abonnons-nous massivement et rendez-vous sur notre chaîne EBNM KCC Suprématie. Kimia!
Et voilà, nous sommes de retour sur ce plateau des échos de l'Ebenem. Nde na lobaki na ebandeli lelo tozalaki na esengo ya kolakisa bino ba premier kit organisé après déconfinement esalamaki na République démocratique du Congo. Mais pona kobanda kolakisa bino moi ba séquence ya ba culte wana toyebi bien que la suprématie na représentation légale ba exigeaki ba paroisse nyonso ba respecter ba gestes barrières en mettant des lave-mains par-ci par-là et puis ko respecter ba distanciation physique kozala na port ya cache-nez na ba paroisse oyo tosillonaki en tout cas tout ba respecter ba mesures wana édictées par la suprématie et les représentations légales sur ordre ya République démocratique du Congo. Et pour commencer, nous allons prendre d'abord la CIRPRO de Funa. Là, on va prendre paroisse, il y a Selembao, il y a KCC, il y a 8 mars, il y a Kalamu, puis il y a Mongafulana, oracle du 15 avril, Tokolak Sabino. Comment est-ce que Kutu wana esila kikoleka, puis ambiance nini, ezalaki na ba KCCiste, il y a ba entité wana, Bolanda. Esalameli biso na mokili mobimba na esalamati na nasolaki na doye mokolo mosusu wana konfinema engali balobisa abetelinga lisolo ya guerre mondiale ya 40-45 alobaki na nga kosoki na bosali te nasalaki 3-4 mois na zamba wana bazala matati bakimi na zamba bazokupanda na zamba ngere zotoka baza komingela na mbila oyo mbila etelaka batita mbila yakoni bazala kolia kuna okombila azalaka natika na kati lokolebisu okokupi koteta tika ozwipo eza na kati 3 mois na zamba. Deuxième guerre mondiale. Mais vous voyez, avec la soluté, la parole de Mangoma est sans pénalité. C'est-à-dire qu'il y a la génération de l'issue.
Opesa yaweza pena esengo nyonso nde kuna yawabi okomona différence azalaki nangelo ye moko me yawe azalaki nyonso mpona biso nyonso tokota. Impression nanga na kiti lelo en tout cas eleki malamu mingi biso nyonso tozelaki yango na nkembo nyonso yawe apesi biso yango likabo totondisami vraiment na nkembo mingi donc tosepeli ya koleka matondi epai na yawe mpe yawe ntango nyonso akoba kobomba mosakoli po te na mabondeli na ye nde biso tokokotisama na nkembo na yawe. En tout cas natondi yawe tout d'abord pour Satana yokisoni l'impression nanga ezali ete totondi yawe tosepeli ekendi libela kino suka po yawe azwa nkembo po yende abongi na lokumu. C'est ça mon impression po ndenge ekangamaki wana kitoko te mais sikoyo lokola efongwami ekende ka libela yawe akumisama na yango po ete azwa nkembo yende aponi biso tosalila ye. L'Éternel Dieu est là pour tous celui qui croit en lui. Si l'on se réveille, c'est par sa puissance. L'Éternel Dieu est là pour tout celui qui croit en lui. Si l'on se réveille, c'est par sa puissance. Éternel mon Dieu, viens et conduis-moi dans ma prière. Away.
ezali na mokano na Deutéronome chapitre 24 tokobana na verset 8 kino na 9. Etangeli na Torah ezali boye. Maye majali na Biblia. Majali pole. Merci mingi na Yahweh pe na biso nyonso ndenge tokutani. Liloba na biso ndenge etangami pona baoyo bazwi baye mwa retard ezali na Deutéronome 24 du 8e verset au 9e. Nde avant tokota na kolimbola tokobondela na ino. Yahweh Nzambe ya lola yo Nzambe monene matondi pwete ezali ngolu na yo soki tokoki lisusu kosangana awa na lolenge oyo tokumisa yo tosanjola yo pete okaliloba na yo tobelemi sasa yipi pona koyoka mongongo na yo e Yahweh kamba biso pona ko tatola yango kamba biso mpona kososola yango kamba biso mpona kosalela yango pona nkembo lokumu na yo pe pona lobiko na biso tika ezala ya kopambola batosa nyonso koyebisa bango batosa bayebake ewuti na Yahweh bati ata ntembe te baresiste ata moke te me batosa abi bokanisa likambo eyelaki Miriam. C'était pour dire que nyonso Moïse akoyebisa bino botosa botambola yango pona bolamu na bino ezala le 10 commandements ezala ba prescription ba statut donc bref doctrine nyonso yaya Jalina esengo yakokumisa Yahweh Nzambe esengo yakoyembela Yahweh Jalina esengo yakokumisa Yahweh Nzambe Jalina esengo yakoyembela Yahweh Thank you.
Kobondela. Monsanto, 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 ezali yo Yahweh. Matondi kembo felo kumwe epai na yo. Na kombo na kolo ya Yahweh esengomi. Na liyaka dina biso tozali biso moko te. Tozali na révérend apôtre Ntumba Mbumba Athanase oyo bomoni avandi kuna nde tosengi na révérend akoka kotelema. Oli tomoni ye Kongo liloba na Yahweh oyo tokoyoka na nzela ya révérend apôtre ezwami na mokanda ya psaume 116 du 12e au 19e verset. Psaume chapitre 116 du 12e au 19e verset. Yahweh Israël ekali biso abateli biso akomisi biso na mokolo malelo. Jusqu'à ce moment là, il y a le nom Gofon, Gofon qui est dans le sang. La rose Israël, Yahweh dit Yomo Komituna, Pona Maïman, c'est Yahweh Salévina. Pas de Bakoufi, il m'a dit Apona Ngolo, Naya il a posé qui fait la Yénine. Et Kokiko Kokana Valeur Yahweh. Ce n'est pas que Azanga qui bloque. Ce n'est pas qu'Azanga qui l'a. Alors il y a un bloc de nyonso. Mais moi, il y a un bloc de nyonso à la Yango. Et Kokiki, Kozo, c'est un maton de Nana. Il faut bêler. La comprendre la coupe de la vie. Dans l'émotion, na motuna oyo mosali na Yawe amipesaki ye mwana alobi na kozongisela Yawe nini mpona mapamboli na ye epai na ngai biso mpe tokozongisela Yawe nini na ndenge abateli biso na ndenge alongisi biso na ndenge asungi biso akomisi biso na mokolo malelo mokolo oyo ekomi lokola makambo nyonso tobandeli ya zero. Tableau bapamisaki yango lelo oyo tokokoma na tableau ete mokolo wana tobandaki ntango tozalaki vraiment écarté na nzela tozalaki te ntango tobandaki biso nde bino banani tokoyeba yango mokolo malere Yawe apambola iteyo na nkombo na Yesu. Haleluya. Thank you.
Yawe asuli ekokisami tozokisima ntango epai Yawe na ndenge apesisa journée ya lelo ndenge baactivité na biso ezo. Concernant baactivité, c'est vrai toti na confinement pendant 4 mois révolus, mais na lisungi na Yawe a permettre ete to répondre à baactivité na ye yango tozosima tondi mingi mpe pendant confinement ngo ndenge bakambi na biso balobi kokoso moko te mutu moko te azalaki azomomaki na maladi wana na lisungi na Yawe yango biso tokoloba nini biso mpe totuni motuna oyo roi David alobaki na kozongisela Yawe nini na bolamu na ye biso mpe libota na Yawe biso mpe afebena paroisse ya Kalamu motuna ale ekomeli biso tokozongisela Yawe Nzambe nini na bolamu na ye kati na biso na bomoi na biso mpe surtout na période oyo. Oui, aujourd'hui c'est la reprise des activités ecclésiales dans plusieurs paroisses de l'Ebenem et en l'occurrence dans notre paroisse de Kalamu, c'est une grande joie et une bénédiction à l'Éternel. Donc nous rendons d'abord grâce à l'Éternel pour nous avoir gardés pendant tout le temps de confinement. Nous avons gardé notre foi en l'Éternel Dieu et cet Éternel nous a aussi épargné de beaucoup de choses. En tout cas, nous avons travaillé durement jusqu'à atteindre aujourd'hui vraiment tout notre peuple est là. Nous n'avons pas connu de problème et voilà, nous récoltons ce qu'en tout cas nous avons semé dans ces confinements. Donc nous continuons à louer notre Dieu l'Éternel pour cette grâce qu'il nous a accordée. Et aujourd'hui notre culte venait de se dérouler dans de très bonnes conditions. C'était la joie. Et avec la présence aussi du révérend apôtre Mbumba Tanas de Lubumbashi, vraiment notre joie est grandiose. Vraiment, gloire à Dieu, gloire à l'Éternel et vive le KCC. Awapi akomeli na ndako ya papa Mabiala sa Saint-Yes Mama Pandula Savo api Atolobia uteka na yawe Kuboko Luka singa baka na ye na loketo ya mbote Mema Sorti na yimo kolo kuma meme na Yonanda, Pamela Dieu. Tu as vu le révérend apôtre Mobile Amati. Tu as vu secrétaire paroissial. Oh, tu vas pas dire, ok. Non, Congo, Kimia. Mokolo na ke tosalisa nkembo wana toyebela Yawe na esengo nyonso lokumu nyonso ebongi na Yawe
Ikete tobone. Non komolo santo Yahweh. Tozongisi ebele matondi ebanayo na manso biso. Lelo ezali sabata monene, sabata na ese. Liboso na biso, omone tata na biso, totelemisi presque biso bana so toyebi ye. Nazali kotuna bana ya paroisse Oracle Bikenda. Boni, tomoni ye! Toyambi ye! Na ndimeli Yahweh Nzambe mopesi na nyonso. Andimeli Yahweh Nzambe mopesi na nyonso. Ajali moko kolo na bankolo mokeli na lola sepe biso bijali kati na biango. Liloba na Nzambe na mokolo ya lelo na ntongo ya lelo sabata na Yahweh tukuyamba yango na ntoma na ye Papa Cielo kaburongo kabeyabeya nde loba yango tukuzwa na mukanda na Yisaya na mokapo ya tukumine eteni ya yango kino mitano. Ésaïe chapitre 40 du premier verset au 5e. Yahweh mpona kotala mbeba ya libota, mbeba ya bana, mbeba ya Israel, azalaki kopesa etumbu. Azali kopesa bango etumbu na nzela mingi, ezala na maladi, ezala na bitumba, okomana bitumba ye bakufi. Maladi yeye bayebi yango te, bakufi ebele, bakufi ebele. Nde ekomaki ntango wana Yawe amoni ete bato na ngai libota na ngai na Jerusalem ilfo nalimbisa bango. Nde atindi mosakoli Isaya asakola koyebisa bango ete babondisama. Pamba te pasi na bango esili, minyoko na bango esili. Yawe ayebisi bango ete bayeba ya solo mpe babondisama ete masumu na bango esili kolimbisama mbala mibale. Mpona oyo nyonso basali liboso na Yawe alimbisi bango mpe bazala kimia, bazala vraiment bazala libre mpona yango, pamba te Yawe asili kolimbisa bango. Kolope alobi na bango ete na kati na esobe mongongo ezali kobelema oyo bato babongisa nzela na Yawe. Bisika ezali mabulu bazipa yango, bisika ngomba ezali bakwesa na kati ya lubwako batondisa yango malamu, banzela ezali ya kotengama banyolosa yango mpo ete Yawe avanda azala na bango esika bango bazali basala na Yawe ntango nyonso. Mpe lokumu na Nzambe ekomonana, bato bakoyeba ete Yawe azali Nzambe. Ezalaki ndenge wana na ntango ya kala na libota na Israel, baoyo bazwaki pasi, bazwaki minyoko, bazalaki kokangama mpe bazokolongola bango na mboka na Yerusalem na Yuda, bakende kokangama na bamboka na Suria.
po bazalaki libota na Yawe me bamboka mosusu bato mosusu mabota mosusu ezalaki kobundisa bango mingi bazalaki na mobulu makasi mpona bitumba mpona maladi kasi Yawe lelo alobi ete alimbisi bango bazala na kimia bazala na esengo aye kobondisa bango alobi bozala na bino kimia masumu na bino nasili kolingisa yango mbala mibale kutu na kolinga koyoka yango lisusu te na komona ngo tokoloba mingi te lelo me toyeba ete Yawe Nzambe azali malamu azali malamu bokono ye na mokili ekangi mabota nyonso na mokili mobimba bato bakufi nkamba moko te nkoto moko te kasi 2 million ya bato bakufi na bokono oyo ntango eyaki biso banso tozalaki ya kobanga nani abangaki nani alelaki te oyo tokokufa oyo tokozala boye oyo mabota bazali boye toko probleme moko makasi mopepe ezoyebana te euti wapi eza na kisi te baza na minganga te mayele ezali te nyonso wana ezalaki mokano na Yawe ebangisi biso meme bato mosusu bazokokufa na tension ata maladi azwi yango te na tension kaka mpona kobanga mpona koyoka somo eleki na mokili mingi mpe bakufi na maladi mosusu mpona kobanga mokono oyo pandemi oyo coronavirus kino mokolo mwa lelo tozali ya kobanga avant otambola avant osala kangambo tokangi monoko na elamba wapi osi omona makambo kangambo monoko koloba te meme oyo tosali tozokoseforce tozolekisa oyo meme bakonzi basengi bakonzi na mboka mpe balobi no eloko oyo tokotika libota te tokotika bato te ifo topesa bango les mesures barrières mpona babatelama maladi oyo eboma bango te tozwi bamesure wana tondimi mpe yango mpona kosunga ba kasi mobateli mpe mosungi mobikisi ya solo ezali ya Yawe.
dans la paroisse pour rendre quelques ans. En tout cas, vous avez deux cultes. Vraiment, Kembo pe le coup et ça n'est pas na Yahweh. Ndenge le monde. Ndenge Kembo pe ne zalaka. Yahweh ne pe se pas na Yahweh. Donc en tout cas, tout ça na esengo. Pour ça, on kabala kuti zalaki te mer. Donc on peut vraiment témoigner ça mususu pour karato kabana. Mais en tout cas, Kembo pe ça ne puis il est vraiment malade. mokolo oyo tozelaki yango mpenza na mposa tozosima tozomiki na yango na consécution yango bakristo nyonso mibale elekei malamu bakutu lokola biso tozalaki na première culte baoblige biso mpe bakoki tozala so na deuxième culte tokanisaki deuxième culte ozala neti kaka mais non esalemi mpenza donc eleki kitoko ya wana kembo na ye ndenge matoni epa na ye yango po ete delie biso. En tout cas, l'ambiance était immense. L'ambiance était immense, tout le monde était joyeux. En tout cas, tout le monde était joyeux. En tout cas, l'effectif était d'ailleurs de 400. 400 et plutôt 400 pour qu'on atteigne 400 dans notre paroisse lors des grandes manifestations. Mais aujourd'hui, vraiment, c'était 400, tout le monde était dans la joie. Jusqu'à présent, vous voyez qu'il y a toujours des gens, tout le monde est dans la joie. Et vraiment, la gloire est rendue à l'Éternel et nous sommes vraiment très satisfaits. C'est bon, on a combien de on a parlé de la mission au rang que vous avez donné. On a fait deux cultes, de 9h à 11h et de 11h à 13h, par les révérends apôtres Kabeya Kabouron, Vincent, et la persécution de Yahweh, Amakola Léo, on a Esaïe, chapitre 40, verset Ayam, une mitano. Donc, les amis, mpo ete mutu na mutu ayeba ndenge azali kosala yawe bongisa nzela na yawe na bulu nyonso zipasipa yango keba bavide kati na molimo na yo yawe ayembi teleka touti biso na yawe kati na biso soki yawe azali kopesa biso kolakisa biso bolamu na ye ngolu na ye kati na biso na pandemi oyo eleki mais sikoyo mingi toza mosika yawe nzoka nde yawe azali na biso avec toutes les faveurs oyo ezali na biso liboso na yawe soki toyei penepene nakobanga ye wana tokobénéficie ndenge yawe ozala kosuwa wana bandeko na ngai tobanga yawe nako tosala mibeko na nzela na pari mpo ete tobatelanga toujours epa na yawe na bapandemi na makambo ebele oyo ekotumisaka nzoto oyo mpe olimo. En tout cas, d'abord, culte et l'équipe qui toko makasi. Vu nombre de capacité d'accueil, l'église n'a pas mesure à distanciation qu'il faut respecter. Culte, c'est quand ça mami balende bozo yo katoto c'est sa première culte. Na c'est bozo kana c'est banzembo, deuxième culte et bandi. Mais na premier culte bato baleka ki témoin belé biso suzaki na donc na hâte na envie ya koyamba kini wana maliboso à 9h wana. En tout cas, c'était l'ambiance totale. Au sentir, tozaki na ne belete mais mingongo ko ganga na esengo pour la libération autozi le 16 août. Ndenge mokonzambo ka fungola ki ba lieu de culte nyonso e banda ko sala. Vraiment, c'était une ambiance particulière en tout cas. Ça fait 4 mois nga lobi 4 mois na beta kisangu te fona beta kisangu penda na ndenge mo liboko e yo ka pasi. C'est bon. C'était vraiment un grand et bon culte. Au senti qu'au Yemba, depuis le début jusqu'à la fin, matin, les gens étaient éveillés. Apôtre Kabouron, on a été Ibiso, apôtre la Sud Kivu, il y a un peu long. Vous voyez pas quand on a un confinement, moi, depuis consécration à l'apôtre, à pontife, à Zaki Kakaokangama. Donc, tout est l'équipe qui toque, on a Yahweh, au Yemba, au Ganga, na Sengo. Kotonda ya wepo mingongo tango ezali kosangana nde mokonzi Dawidi alobaki naza na esengo tango tozokende ndako na Nzambe mapamboli en tout cas tozwi yango c'était très bien. Et voilà wana bosili kolanda ezalaki bongo ba entité ya surpro ya funa nde siko tozali kokende na Moamba kuna tokozwa bongo paroisse ya Lemba pe ya Matete. Mais il faut signaler que na Lemba deuxième na troisième souverain pontife bazalaki wana ba participaki pe bongo na premier kit au eselemaki après déconfinement à la République démocratique du Congo.
Kantimono zei wami nyabe wami karinge kaka yami upanangolo yanunganza eha ozi pasi omalema inasiama wangia ozi pasi malima siama o Banza Zipasio Homa Zipasi Tika ete tobondela Jambe na nguya nyonso Jambe na banjambe Totondi obotondi pamba te ozali malamu Bogoto na yo ezali koumela seko Nde pona réception toyambi lisusu révérend apôtre Léon Pouloulou. Sabata moko ya ese liboso na biso tomoni batata na biso ba souverain pontife deuxième na troisième ngai nazali na esengo mingi mpe nasepeli mingi koyamba bango azali kotuna libota na yawe eske toyambi bango totombeli bango boye mala mpe lisusu na nsima namoni mama na biso eske toyambi ye mpe tata na biso motindami na yawe atindeli biso kimia mingi mpe mapamboli eske toyambi yango tokomi na eleko tokotatolaka eyambweli bwa endimelo na biso yawe nzambe mopesi na nyonso epai na yawe na botosi ya mibeko na ye mpe na nkombo na ye nandimeli esambiselo ya nzambe libonza ya bayengelele mpe etumbu ya mibu na mibu mpona baye bajangi kotosa matei tokozwa na ntongo ya lelo mombo na yawe souverain 2 à côté ya biso na mokanda liboso ya Samuele 1er Samuel chapitre 1er tukobanda kotanga na 8e pe 20e verset. Maye majali na Biblia likambo ya liboso ezali motuya mpe ezali monene ya kososola yawe mpe monene na ye yawe nzambe na biso na monene na ye na mokano na ye liboso na likambo moko na bomoi na biso mpe na bomoi na biso mobimba Sorry,
nasengi te mpo ete yo ozali nzambe osili koyeba mpasi na moko na moko mpe mposa na biso nyonso yo okokisa yango nasengi yango na nkombo na yo mpenza atika ete ezala sebongo. Alleluya. Yaka nkolo Yawe na nkombo na yo mosambi. Na nkombo na nkolo Yawe kimia. Na nkombo na nkolo Yawe Yawe mpona bolingo na ye asili kopesa biso mokolo yango tozali na esengo mingi na reprise ya baaktivité ya Lingomba. Vraiment ezali esengo mingi po ete misala ya minene ya Lingomba esili kozonga na esengo. Vraiment toza na esengo toza na kosepela vraiment. Tosengi pe na Yawe apesa mosakoli na ye ubumula ipe santé ya malamu po ete musala ezana munene. Na kombo na nkolo Yawe yambo matondi mingi epai na nzambe na biso Yawe. Nzambe oyo mosakoli dizolele mpungu wa filuswa Isaac asili kotalisa biso. To landaki ba instruction ya chef de l'État. Pe mokolo ngalelo ezali première sabata pona biso. Bakasesiste tosili kokuta na lisusu après 4 mois ya confinement na bandaku. Pe lelo tokutani ya lisusu pona komisa Yawe. Na komo na kolo Yawe la zolo bala liboso ya bandeko nyonso na komo na kolo Yawe mukolo ya lelo tozelaki yango na posa nyonso Yawe asungi biso eleki tellement malamu na lisungi na ye bien que pandémie eyaki na mboka mais Yawe asungi mukolo mwa lelo tofongoli ba culte maintenant toleki donc kit eleki vraiment malamu na lisungi na Yawe yango nde sengo na biso. Tozongisi matondi mingi epai na Yawe po yende a permettre nyonso esalama boy. Merci beaucoup papa. Na kombo na nkolo Yawe tolandi banso mingi bazalaki libanda torapele. Nkolo Yawe kimia. Yawe nzambe nalola ipi tozali kozonga topesi kozonga na biso epai na yo kanisela mobulami na yo mosakoli tala mpe mboka na biso Congo démocratique mobateli na solo tika ezala sebo tika ete kimia ngolu mpe mapamboli na Yawe izala na bino banso na nkombo na nkolo Yawe tosengi yango etika ezala sebo. Alleluya. Yaka nkolo Yawe na nkombo na yo mama Diaonesi oyo bondima na paroisse ya Matete atuka impression na ngai na sepeli mingi torespecte ba geste barrière nyonso kiteleki malamu kitoko vraiment tozongisi matondi mingi oya Yawe na manso oyo sepeli mingi. Okay. Patoni na mosakoli na Yawe na likanisi oyo apesi ndenge tosi mibeko na ye. Merci beaucoup ngai prédicateur Isaac Lusakomono Diadi
nazali membre ya paroisse ya Matete. Alors ba impression na ngai na liangani ya lelo vraiment tozaya kosepela mingi pour presque 5 mois oyo tozalaki na bandaku. Alors ezalaki pasi mingi pona kosalela Yahweh Nzambe na biso ndenge tomesana kosalela ye. Alors lelo Yahweh ayokeli biso mawa à travers bakambi na biso ya mboka ba pesi biso nzela pour que lelo ba mangomba nyonso bazongela kosambela. Alors na sepeli mingi tozaya kosepela mingi vraiment na ndenge tokutana lisusu po bato musu tokutana kala. Alors lelo tokutani komonana kosalela Yahweh vraiment tosepeli mingi. Toyoti kosilisa première culte tena compte ya nombre tozana yango na paroisse ya Matete. Temple tozana yango erokoka ko yamba ba membre nyonso te. Nde na lisungi ya bakambi na biso ya paroisse bamonaki ke basende culte en 2 parties. Donc première culte osangani 2 sections, frontière et Elengele, et deuxième culte ezobanda dans quelques minutes, section Bateke et Salongo. Vraiment tosepeli mingi tokoba na musala na Yahweh. Merci beaucoup. Vraiment na komo na kolo Yahweh tozongti matondi na Yahweh. Pote posa na biteza yaki to ya kosambela. Kovana tovandaki na bandaku tozalaki na basusi makasi. Tozongti matondi na mosako na Yahweh. Tozongti matondi na Yahweh Nzambe ndenge basi kofongolela biso ba église. Vraiment tosepeli makasi papa na komo na kolo Yahweh. Oui, ngai Pedro Bianda. Naza maître de culte na paroisse Matete. Ba impression na ezali malamu na sepeli ndenge culte eleki. Vraiment culte eleki surtout après 5 mois presque. Tokuta na raté vraiment c'est une ambiance extraordinaire bato ba sepeli makasi. Moi difficulté moke to moni kaka po na to sende culte en 2. Donc au lieu ezalaka ka culte moko to tiemi balé pour ce nombre ezamwa likolo. Alors surtout que la période zo banda kembo na biso ya moisson. Moi difficulté ezali pour l'émulation. Biso lingaki émulation ezala to biso nyonso ne do saka loyenge mais on ne peut rien parce que malade ezali. Il faut to mi protéger pour nous protéger biso. Vraiment papa impression ga malamu na sepeli malgré culte zo sende yango mais en tout cas ambiance totale ambiance za ki malamu. C'est bientôt donc en deuxième culte. Biso membre du conseil, notre culte est obligé de participer à 2 cultes. C'est ça un peu moins difficulté na biso. Mais sinon d'une façon générale, vraiment nous sommes les malamu. Merci papa. Ndekuna pe na Changu na paroisse ya Njili ya Ngandu pe ya Mpanga bakasisiste pe bazalaki na kosepela makasi kosala culte oyo ya liboso esalemaki après levé à mesure oyo ya état d'urgence. Bolanda Bongo ba culte oyo esilamaki koleka kuna dans le 3 paroisses ya Njili, Ngandu pe na Mpanga na Sirpro Bongo ya Changu. Nandi meni lobiko na yawe njambe
liloba na Nzambe tokozwa na mokolo mwa lelo ezwami na mokanda na Deutéronome chapitre 26 du 16e verset au 19e verset. Koyebaka ete bayebaki paye soki moke te abongisaka na ntango wana atrace ligne de conduite mpona bango. Toyebi yango malamu ete mpona koyokana na bango esengelaki na Yawe apesa bango mibeko oyo akitelaka na ntango wana na ngomba Sinai. Nde sase pi awa tozwi kati na mibeko kaka wana na Deutéronome 26 du 16e au 19e verset. Après une longue durée, il y a confinement ou il y a Covid-19. Voilà, aujourd'hui, tu reprendre le culte na biso. Et par rapport à Mukanda et Outi, dans l'hôtel de ville, vraiment, tu remercier Mingi, éternel Dieu, Nandenge a sali ete tozongela culte na biso mokolo malelo. Vraiment, lianga nizali koleka selon ba norme koyo esengami na ba autorité ya lingomba na biso. Vraiment culte ezali malamu mingi. Ngai prédicateur Louye Yemba Kumambo André ya paroisse Anjili, tozana kati ya paroisse Anjili. Vraiment ya yambo tozali kokumisa l'Éternel Dieu na mokolo ya lelo oyo ndenge amonisi biso ngolu mpe ndenge asaleli autorité ya mboka na biso po ete tolongwa na confinement oyo tozalaki nango pendant 5 mois. Nakokoloba ete mpo na culte ya lelo vraiment torespecte banorme nyonso oyo eutaki na bakonzi ya leta ndenge batindelaki mibeko wana mpe eyepai na ye mei mosakoli na biso akomeli biso bankomaka ete torespecte banorme yango wana vraiment tozali korespecte banorme yango mpe tozali na esengo soki otali okomona ete bakite ya lavage de main ezali thermoflash mpe ezali moto nyonso azali kokota bazali komesure température na thermoflash mpe azali kosokola maboko na ye mpe badistancement ezali na evangele na kati ya culte. Vraiment merci.
matondi epai na yawe po ete ntango nyonso ozala kotasa bopoto oyo epai na biso libota na yo parce que Israël bayebaka ete le vrai Dieu c'est l'Éternel. Bayebi l'Éternel. Bayebi Nzambe ya solo. Mais bango pe bazongisa matoi na bango. Bazongisa matoi na bango. Na banzambe oyo bandimela. Parce qu'il y a plusieurs dieux. Il y a plusieurs dieux, s'il vous plaît. Il y a des dieux fabriqués par les hommes. Il faut agir nous là-dessus. Il y a un mélange de tewa nzembo. Betra ben de tewa na maboko. Alors mingi te. Tu es bien. L'Éternel de mingi te. Biso nyonso totangaka Biblia moko. Mais na soi kuna na bayebi Yawe te. Bayebi le nom de Dieu. Mais quel Dieu? Biso l'Éternel. Pour tout ça qu'on vive na nguya ngolu na ye. Lève Andy. moko ya mosali ya paroisse ya Ngandu antoto comme si Yawe na mosako na ye parce que tozali na banda dira 4 mois en tout cas sans resembler
mais en tout cas grâce tozwi lelo mpo tosambela tokomisi yawe nzambe mpe tosengi na bakambi ya mboka mpe yawe asalela bango asunga bango parce que kofanda boye sans prière en tout cas eza kitoko te ando toremercie bango nyonso mpe mosakolo na yawe vraiment yawe akoba kosunga ye abatela ye mingi merci botola yawe kimia ngai disciple Blaise Muzangu vice-président ya comité paroisse ya Ngandu. En tout cas ezali émotion mpe esengo ganga en tout cas ezali émotion na esengo ya komona réouverture ya baculte encore tobandi kosambela po ete eleki 4 mois eke tozokoyete alors naza kosenga na yawe asunga mosakoli na yawe asunga ye abatela ye po akokamba biso na mosala oyo tosengi mpe na bakonzi ya mboka yawe akokisa mapamboli apesa bango mingi po ete bakokodirige biso yawe abosana bango te azala kati na bango antuka eza esongo mingi ya komona bamambre vala bazorespecte oyo ezi biso voilà bazorespecte badistinction tosépare culte ya 3 kuna na paroisse totie bamembre à l'extérieur aussi na école totie bato kaka mpona kotosa ndenge mokonzi ya mboka alobaki toza kotosa ye mokonzi ya mboka alobaki c'est ainsi que vraiment topesi merci mingi na baautorité ya pays na oyo bazali kosala mpona biso ngai mama Diakonese Kiondo responsable ya bamama na kati ya paroisse ya Ngandu. Antuka nazali na esengo mingi mpona journée lelo na ndenge yawe asilukisila biso journée yango nde apesi bakambi ya leta ke tosambela parce que ezalaki mpasi mingi ke 4 mois tozosambela te tozomimona vraiment on dirait toza te mais yawe lokola azali malamu nzambe alingi biso tozali kozongisa esu matondi mingi mpe epai na yawe mpona ntina mosakoli na yawe po ete apesa ye lisusu vi molai. Ngai mama Diakonese Mbizi Jolie ya debi ya paroisse Ngandu naza na esengo monene na ndenge ete bakonzi bazwi décision ete mokona lelo ete tosambela ezalaki susi mingi eza esengo makasi yango wana nazongisi matondi mingi na yawe mpe yawe abatela mosakoli na biso awumela mpe yawe asunga baparoise totombwana tokende liboso mpenza todevelope mpenza neti baninga nyonso to bazali bipai nyonso vraiment tuka impression nanga eza oya esengo eleki makasi mama mpona ntina na mama Diakonese Dinganga mokambi mibale ya paroisse ya Ngandu. Vraiment tozali kozongisa matondi mingi koleka epai na yawe nzambe na biso na ndenge abateli biso na mipepe oyo euti koleka mpe tozali kuna kosepela makasi tozalaki na confinement nzambe asungi biso tozongi mena na baparoisse na biso journal lelo ezali mpenza journée moko très remarquable na lingomba la biso tosengi ete yawe akoka kobatela toujours mosakoli na yawe mpe azwa lokumu na manso oyo esili koleka mpe akoba kosunga biso surtout baparoisse na biso ya ntango ekende liboso na bantoma na biso nyonso yawe akoka kosunga bango abatela bango apesa bango sante malamu po bakoba koencadre biso vraiment toza na esengo mingi tosepeli makasi yawe asunga lingomba mokuma ya mwanaka na kombo na koya merci mingi vraiment bambaka tozomona ke ezalaki poil sana bamai maintenant tomoni ke oui vraiment yawe azali kosala tosambeli ndeka tosambelaka toyemi na se na bakati me sava eleki bien malamu discipline oyo basengi bakonzi me yango mpe tozali korespecte tosambeli à l'aise comme auparavant vraiment esengo mingi yawe akumisa belaka bilongo bino mosako na ye mpe mboka na biso yawe atia loboko parce que tosambi na mpe nyonso pas de difficulté. Oh,
tondimela kaka Yahweh. Malgré banzambe bazali ebele mpe na ntango mosakoli abengami banzambe mpe bazalaki ebele ndenge toyebi ete no Yawe amoni ete kombo na ngai evungi yango nakitisa mobumbu na ngai. Désolé le mpungu afikisa yesaki kende bana na ngai bayeba nzambe nini bakozongisela matondi ngolu na ngai nakokitisa na nani na kati na mokili po te ayeba asosola. Eza likambo simple te, eza likambo moke te, parce que mokili mpo andima ndenge toyebi banzambe batondisami na kati na mokili mpo andima ete Yawe kaka nzambe moko bapasi na ye kozanga na ye kaka ubele epai na ye. Non kilelo mwa kosusula yango eza te, mwa koyeba yango eza te. Mais biso tala tozali awa libongo na Yawe esengeli moko na moko asosola. O tofandi awa tobengami libongo na Yawe. Soki tososoli ngolu oyo, soki tososoli bolamu oyo, en tout cas tokoyeba ete nyonso nazali kozwa, nyonso Yawe azali kosala ngai na libota na ngai na ndako na ngai moko, ezala na molimo ezala na mosuni, même atako na bapasi tout ceci na ete mobateli mosuni na ngai mpe mansi mauti epai naya
tozolomba mingi na baosa panga. Impression na ngai ezali yambo tozongisa matondi na yawe nzambe na likambo oyo asili kosala biso po tozalaki prive 4 mois to ba 5 mois tovanda bandako suite ya maladi oyo ekokotela biso mais yawe asungi surtout na biso bana na ye antuka tobimi antuka sain sauf na pandémie oyo mais yango tozali kozongisa matondi ebele mpe na mobulamu na ye na ntina ntango nyonso azalaki koveye ti lelo aza koveye mpona milimo na biso yango malgré eza likambo moko eyeli biso surtout bakashi ne balai kosoka maboko tosali culte na 2 parties. Première partie esili deuxième partie mais avec le temps tokomesana yango tosengi yawe na mobulamu na yawe akoba kosengela biso epai na yawe na ntina mopepe oyo esila kolenga tozongela kimia na biso surtout na periode toza nango ya kobuka moto donc tozobunda me toyebi ke na lisungi na yawe nyonso kelenga malamu na nkombo na nkolo yawe merci na bandeko tu ya libota na yawe kati na sango malamu ya sika kasese tobeli bino nyonso kimia nano bon impression na ngai mpona mokolo ma lelo ezali vraiment mokolo na esengo parce que na kotala boye c'est comme si ndenge toyokaka histoire ya bana Israël c'est comme si tozalaki na bowumbu moko boye tosili kobima basili kofongolela biso opportunité oyo tomesana likambo tomesana kosala ntango nyonso lelo tokomisa susu yawe esalinga esengo makasi en tout cas nazongisi matondi mingi na yawe nzambe mpe makonza mboka mpe biso panso tokoba na kosala toujours po esengeli mpona lokumu mpe nkembo na yawe.
tozongisi matondi epa na yawe na reprendre lisusu bakite na biso. Mais en tout cas tosali mpe constat tomoni vraiment kele population baye ebele ifo toluka moye ya kobongisa ve bamesure barrière surtout oyo basangaki biso na mboka mpe bakambi na biso ya lingomba. En tout cas tozali vraiment na eligaki vraiment ke tokosala effort ya koyeba koresir na opération monene surtout dernier tozali préparé mpe mpona moisson ya dimanche prochain. Vraiment tozali kosenga na yawe asunga biso mpona réussite ya likambo wana. Ngai mama ya konese mafempuka Kinzolo Helene ya paroisse ya Mokani. Tozali kozongisa matondi epai na yawe na déconfinement oyo tozalaki na yango. Mais lelo ba déconfinement biso en tout cas tozongisi mingi matondi epai na yawe na oyo asili kosalela biso. En tout cas lelo ezalaki mokolo na esengo otokamamaki te molayi ya kopesa nkembo loko epai na yawe te. Mais lelo oyo en tout cas tozongisi matondi epai na yawe. Merci. Prédicateur Batoufou Nanzinga, chef de paroisse intermédiaire de Mokani. Vraiment, ici, Momingi, le été Yahweh a sungi. Dans un moment difficile pour tous il y a 4 mois de confinement. Et puis, Tozongi, Tovivite Yahweh, avec la mission de l'homme. Et manso malikero, Tozonga na biso awa, vraiment Yahweh a sapé. Des mansos maliki malamu kwa des manikini no suka qui bien qui très bien to sepeli to sengi te yawe azana biso elongo vraiment kino suka Boluna Nzambe ereki mosona mokili Jali kose bella Bonango luna yawe Nzambe Oyo e siliko gida Na bomo yina biso Eli yawe Nzambe Mopesi na nyonso Andimeli yawe Nzambe Mopesi na nyonso Ajali moko Kolo na makolo Mokeli na lola Sebe biso Jali katina yango Nandimi ete Mobulami na Nzambe Izolele mpungu wa filuswa Isaac Ajali Mosakoli Nzembo na David. Psaume chapitre 105. Na nkolo yawe kimia Mungu mfumu ya yenge Esengo mone Ye aye kozonga pa ala alingala eloko nini ebimaki na loboko na nani ya droite nzete moko alors etonda na bambuma mutu bazaki na pembeni na tolobi zwa mbuma moko kati na bambuma oyo bambuma ekiti tina tolo ameka kosimba boye bambuma ngo ezokende au fur et à mesure loboko nezokende bambuma mpenza kosevani Tango kozongisa loboko ale mbumba wana elali butu mobimba ti mosakoli aye kolamuka
elobi yawe aloni ye akozanga eloko moko soki moke te durant toute sa vie ngelele ezali te na libulu kuna mosika tolandaka mbisi wana eske soki bapaya bayeli yo mpo lambela bango okolonga te wi c'est bon nakolonga soki bilamba na yo eza lisusu te soki oteki yango ozwa mbongo te c'est bon libulu wana c'est le peuple oyo biso bana les cassisistes nini oyo asali te peuple d'Israël baza koinvoke makambo yawe asaleli bango bana na Egypto babimbi batraverse mai esili toyoki ete batambolaki mingi lero wana abitango bazalaki moke kaka Yakob na kelke bana na ye batamboli bamboka mokili oyo yango te bakende kuna mpe bazalaki mboka mpe ya kimopaya mboka ya kimopaya Bana yawe oyo tojali koyoka sunga mukolo ya lelo boye église zongela ndenge tozalaki kosambela tosangana tokumisa yawe mpe toyoka toli na ye oyo ezali kosala ete tokoka kotelema ndenge totelemi. Vraiment en tout cas na kombo na nkolo yawe ezali esengo mingi vraiment kuna tozongisi matondi mingi epai na yawe ndenge apesaki likanisi ya malamu epai ya mokonzi ya mboka po ete ayeba mpe kofungola na église po ete ndenge tokenda kosambela na baselile mbunda te izakazaka te vraiment ezalaki mpasi mingi vraiment tosepeli mingi vraiment donc esengo eza mingi ndenge kobanda mokolo lelo oyo tozongi kosambela na kati ya baentité na biso vraiment toza na esengo mingi na kombo na nkolo yawe mpo na ngai impression ya malamu ezali nasepeli makasi na initiative
tosambela parce que tozalaki kosambela mais toyaki kopesa vraiment kembo na yawe comme se doit te tellement bafongoleli biso donc toza na esengo ya makasi tozalaki matondi mingi na yawe ndenge apesi makanisi ya malamu pa chef de l'état mpona kofongola biso bayebisi ezali malamu mingi tosepeli il faut kaka ye aza mokonzi te mokonzi soki apesi mitindo tokolanda yango biso tozali kotosa mibeko na yango leta mpe aza na yango alors esengelaki toloba ndenge totosa e vraiment ezali masala mingi. Merci papa mpona bandeko bazolanda yo mokili mobimba na kati ya chaîne ebene mikasi ese suprematie liloba nini to bambote nini ekoki kopesa bango bipai bazali esengo monene merci beaucoup na question wana libota na yawe tozongisi matondi makasi yawe po tose retrouve lisusu ondire tozalaki na prison na boloko ndenge tozalaka na kala avant tozwa personnalité civile kosambelaka na ya boye mais lokola eza lokola tozwi personnalité civile et tozwaki personnalité civile mosakoli asalisa tosala fete na palais du peuple donc mokili mobimba ezalaki terrible donc lelo mpe ouverture tomoni ondire ke tozwi mpe personnalité civile tobima malgré malade yango ekei te me yawe soli biso donc esengo monene kimia mingi alo mokili mobimba esengo tozongisa matoni na yawe tokoba kosala yawe vraiment lisumu na yawe ezali